Hello la famille, hello la famille. Toyeli Susuko présenté pour la troisième fois immeuble Oyo, mais tout maintenant Libanda. Awa toza na balabala, donc tota la balabala les a bien. Et ça kitoko makasi, ba maison commerciale toujours, na ndenge ya idéologie. Tolobaki que à chaque fois que tozo solo la ba propriétaire, tozo bunda po bandako ekita ba prix parce que to côté tu sois né à Sika. Donc souci na biso eza ba client na biso nyonso ba somba bandako na ba prix ya CP ba prix ya bien. Donc wana toluka tokota na kati ndako total R+1 on a des appartements tokota na kati to beta masolo ato na kati to mona immeuble na biso en face. Immeuble oyo eza na des appartements jumelés, donc des appartements il y a 3 chambres oyo à l'instant ils ont mis ça $500 américains comme revenu mensuel. Na lobby bien. Le pan on a biso eza na parking il y a 4 véhicules, ils ont des appartements jumelés. Donc des appartements kokana, il y a 3 chambres. Donc on a rez-de-chaussée, toi on a 3 chambres. Na premier niveau, toi on a 3 chambres. Et on a 3 chambres, salon, cuisine, des salles de bain. Pour l'instant, na état oyo le pan ndako ezaleli parce que eza na ba finition mora mike bazoteka yango kaka bongo, mais bato bazo louer par appartement bazo futa $250. Donc c'est un peu ça, coût il y a revenu, il y a des appartements. Donc na mini oyo eza ba vidéo légèrement ancienne, mais bandako nyonso lelo oyo eza déjà occupé par ba locataire. Donc on a rez-de-chaussée, locataire azali a futa $250. Na premier niveau, locataire peut déjà à Otikokota, mais na image au beaucoup remarqué que image autoroute labino ndaku est vide, donc l'image où est qui avant locataire à Kota. Mais ceux qui sont ici en Obo et Lelo, tout le monde a l'écolo pour tout à la immeuble appartement où est vide parce qu'il y a assez azawana abimaki azate, mais à l'écolo awa Lelo on a minute où déjà à Kota, locataire à Kota futa déjà garanti. Donc à foutre $250 l'école plus $250 assez et puis si $500. Donc le pan oyo et les bosso prises à la qui moi l'écolo mais tout qui est ici on a $70,000 à discuter. Donc tout qui est en $70,000 à discuter. Voilà tu recote na kati ndako pona ba oyo batala te pona ba oyo déjà batala to lobi kaka boyebi ndenge ezali. Donc 3 chambres likolo awa saleza ya munene tozata mingite ya kolobebele awa tobeta lisola prix parce que eza prix nde ezo attirer biso espé prix ekiti. Donc lupango na biso eza na mai ya mai ebele ezobima et ana courant ya makasi. Donc tokitisi yango $70,000 à discuter. Donc dernièrement près à la qui likolo mais les lots qui ici $70,000 à discuter. Donc pour na onions va sepelé na lupango bo négocier ki yango ba prix simba kité bo benga ki biso bo zaki bela ko benga biso pour na lupango oyo na minute oyo lupango ekiti $70,000 à discuter. Donc o aza chaud aye to solo li to négocier to betima solo to vérifier ba document to passer na versement. Donc propriétaire aza sur place na Kinshasa et moronde azoteka lupango na ye. Donc wana to bibi so libanda pour to meka un peu relaxa et puis kobima maintenant ko tourner na no lupango mobimba pour na relaxer que ndako tongama bien et za ndako bato tonga kalate quelques finitions mike ezali mais eza ndako moko eza très kitoko. Wana tozo baluka totala nde batongaki contour nango ndenge ezali. Donc voilà un peu eza vraiment au baluka lupango mobimba sans problème. Donc batika ba 1 mètre presque partout où il peut permettre au baluka lupango mobimba. Et puis tozo kende totala toilette visiteur ou ici la gibiente eza quelque part awa ici la gibiente mais to mona mai ndenge ezobima. Voilà yango. Donc mai ezobima belé mai ezobima courant kutu kolobate. Donc courant beta lala maman na pongi bosa mamba courant pour akore ki narate. Donc mai ezali courant ezali le pan motolobi $70,000 à discuter. Donc pour la audience vous intéressé toyo canadien le pan où ezana commune en Sélé na quartier Plaza.
na quartier Canada, localité il y a Plaza. Dans lobby bien. Le pangu est à 10 mètres x 22, soit 220 mètres carrés. Dans Ndako, il y a R+1 avec des appartements. Il y a 3 chambres, Oyo. Bah, tu as 250, soit une totalité, il y a $500 par mois. Et le pangu nabiso est à la commune Yansele, quartier Canada, na localité il y a Plaza. Donc bonne chance d'abord vous intéresser. Le pangu est à moins de 5 minutes à pied na Macadam. Donc wana to bima déjà bozota la titre bima Macadam pour epesa sabino idée il y a eloro oyo lelo soro sombi bogosomba. Donc oyo ozala yango emplacement eza bien et puis maramunyo so eza kitoko. Donc wana to tiki biso totala ndenge tozotambola ti na boulevard Lumumba pour la bonne compréhension. Donc merci beaucoup. Bye bye. Wana na tiki bino bo continuer ti na Macadam. Au revoir. L'agence congolaise de prestations et services SRL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un